Katuka Afilika reparive monoga shet Dilitilira Kinshasa Yeah Izolele vovako untudila efe Wanelo beso de l'humanité Mbodo mbodo ya made Awa tozali na Republique Democratique du Congo epai wapi makambo ekoma na yango kochanger du jour no jour mpe ezokamwisa na yango bato te. Na kala toyebaka na ebembe bato bazalaka komema bafleur mpo na kolakisa pasi oyo bazali na yango mpe ezalaka na moment moko ezalaka babengaka yango depot de gerbe de fleur yango esalaka eke tu baleka mpo na kodepose bafleur oyo bayeli baninga ya kokamwa ete echange na yango olie badepose bafleur bakoma na bango kodepose bapake ya bajus Oyo pasi eh po ebembe na Congo etikala na yango likambo ya kokamwa tein tolukaki toyeba totuna eza nini pe nani ayaki na ma système ya kotia ba jus na ebembe. Bamonaki ke ba fleurs ba fleurs bazo gaspiller kaka mbongo ya pamba pona nini ba fleurs soki bapesi ba fleurs na bato ya maboma bazokende kozwa na bango ba fleurs wana ezopanzana na yango pamba pamba. Yango bamonaki ke na place ya ba fleurs mbote bana bapesaka ba ba jus mpona ba jus wana ezosunga ba oyo bakufeli na place ke basomba ba jus ale ba lisungi wana ba fleurs batiango na ba jus ale ezosunga bato mpona kopanza bato après, euh, après matanga soki bake kunda ebembe après euh, ba jus wana yango bazopanzelaka bato Sikoyo kolia wana na ebembe na kala ezalaka te na kala ezalaka bazolamba ba nzungu ya minene ba bazotia biloko na basani bato ebele bake kosangana me eyaki komonana ke ba basoyi wana ndenge tozokende ko balutu eh, bakotia groupe ya bato parfois 10 personnes na groupe basoyi wana ezokende kosangana wana mabe okomona ba misusu baza na ba microbe na bango yango bayaki kotia ba système ya ba chasse mais sikoyo mpe ba système ya ba chasse wana mpe balongoli yango mpo na nini bakomi komona ke eh, na bibembe bato bazokende kobundela bachasse wana apesanga nzenga apesanga nzenga ale bato baye komona baoyo baza na liboso bamoni ke ah eza nango mpe kaka badepense kaka yango bamoni ke na place ya ba jus kaka tika ba, ba fleur tika kaka batiaka ba jus so bapanzi kaka ba jus esili bato bapanzani parce que nakoloba moto akomona apesa fleur amona yango fleur yango apesa fleur de gaspille na kaka pamba mama apesa ne jus bato bameli na bango mbongo wana banga bapesa fleur apesi na pense ya ba jus bibembe te bato bato meme bibembe te bapesaka baoyo bazoyaka bamela na parti ya kini Namonaka na kin basalaka bongo tindi pe komi na bakongo. Yo sepeli na idee wana? Nasepeli na idee wana. Eza idee malamu. Ya malamu. Merci. Moni ba jus wana c'est mieux bapesaka ba jus mpo nini kofacilite bato bakufeli mpe kosala ba dépense ba jus eza bien moto akufeli asali deja dépense alors fo opese ba jus mpo na nini apanzela bato mata oyo fleur eza nango ba dépense ya pamba bakende kopoza yango na cimetière kuna batoboli toboli yango bayibi yibi yango ale inutile kaka kotiaka ba fleur semeka ba moka nde ezochange kaka ti nde bakenda komona kote kuna bakosala ba jus bakopesa ba jus ba fleur bango mpe balandi ka makambo wana eza bien kopesa ba jus parce que dépense ediminue ediminue mpo bato bakufeli bandenge sikoyo eza soni mpe eza mabe c'est mieux kaka ba jus basungi bato wana bakufeli. Système ya jus ebimi na ebembe pona nini po ediminuer depense na libota po libota wana soki bakufeli olie basomba lisusu masanga na place ya masanga na nde yango bakoma kosomba ba jus ekoma kosunga lere bakundi ebembe ba jus wana ekomi kosunga na place basala depense bakosala lisusu depense mosusu te kala ezalaka te omoni ke ndenge mboka ezokende koevolue makambo nyonso mpe ezokende kochange Depense mingi te ezo diminuer depense parce que na tango ba place ya ba fleurs bazo pesa ba jus ba jus nde ezo diminuer depense eza symbolique toboyi te parce que bakende kobwaka yango ekopola nango malamu eloko wana moto alia yango. Eyokani. Eyokani, eyokani! 6 me baluka 9 mpe 4 kala te ekokoma na yango kiti mpo makambo ya boye ezokamwisa. Jus na matanga ekoma komelama, ebongo yo sala kaka ozangisa jus, bato bakoyimayima koloba ete Hum, ebembe na bango ezalaki nango kutu mabe, tolie te, tomeli kutu te. Yango biso totuni motuna, na ebembe tokendaka komela to kolia ou kolelisa baninga? Oyo kokamwa pe kobebisa mosala bato ya ba fleuriste. Bino pe bato botekaka ba fleurs, bozomona te coop ezobeba? Boyebela eh! Awa pe tolongwe na depot de gerbe de fleurs, ekoma pe tokomi na moment ya depot ya ba jus. mpo esala bien. Eyokani! Katuka Afilika repalive monoka shet Dilitilira Kinshasa Yeah Izolele vovako untudila efe Wane.